Bonjour, bonsoir mes chers téléspectateurs, bonjour, bonsoir à les abonnés de 5 Trophées. Merci beaucoup à tous ceux qui sont abonnés sur la chaîne 5 Trophées TV et merci beaucoup à ceux qui visionnent la vidéo. Merci beaucoup à tous ceux qui mettent des commentaires, des suggestions, sont de bienvenue sur la chaîne 5 Trophées. Bandeko Balandi comme convenu Naïm Sakibino. je reviendrai avec uh, de précision na moi nasalaki émission nayebisi bino coup détat oyo ezalaki raté ma ezali na makambo ebele ezali ange bandeko bokota tosolola en même temps like donc botha bagm ebele botha bacommantaire bo visionner e mas 5q trophée taodeut bobenga bato baninga na bino na bagoona bino yawasap na bamessngr naingasalao okttandamoteaubii de énakkolalalobi nazosala mais nalobi non javais promis a mes fidèles abonais que je reviendrai nafuer info nafuer bandeko makambo eza boru makambo eza minene bato oy balingaki tosimba motu tobae totikalaka boe ana ainga basuporter baleli ba e enzambe mosika na biso makambo oyo kaka moze tolelaki tokolela lisusu te kaka ecsd pas le moma bandeko ntango nazobelela naloba fachi fachi sukola kabine fachitikabi komema bible te kuna eza likambo ya bible te tosu toyebi biso tozosambela eloko to osimbisa -so mama denise bible biso toza -inter -er -inter ba intersesseur toza kointersede yo sala rolenoo ya kipresida yo oza nzambe te mpo obongolisa bato mitema mitema eza deja ya kobeba kala bato oyo don baza ya mabe moko congole alingi boner te bandeko e nzambe nzambe afachi nzambe bakongole nzambe tolela te bimisa biso natu na boumbu papa tilomboye moko aokoka te bandeko nafuyer info journé nde tokomi na r oyo bandeko toza z ana bio ebetbt nabihéra nabwakemfo oyo nano motemba nanga ekita bana balali bandeko bwamitema mabe bwamitema mabe nazokende na bino bandeko balandi eloko ezali awa eza ya mineni bemfo kutu naza na ngwaa eh? je, je ne suis pas ciqe cetout jeva encoe fuer tozokende paceque auditio na bankete eza, eza kocontinue donk lobi coup detat ezalaki agestation ezalaki deja na kati ya kobanda secirité ya fbi nde esalike ade joue coup de deta ezalaki dejà an actio mbele ero hey, oyo tosimbika bito tolobi mpona hey. nini motema mabebuye ji kaka asali kombea ndanafiotolaka nanyamekaka ata koloba kenga na kokoma president lelo félix aza mwana mboka ndeo bino nyonso bobimiseli manzaka bino nyonso boyoki mposa ya kokoma président de la républike me bozela manda na esila bozokomele po nini mwana bato papa félix toyebisaki yo bato oyo baza bato te for faire tres astatio nyonso oyo bandeko remanema plan na bango ebandi depuis 2019 bazobongisa pe bazolepa felix csekedi ba aza kolepa flix sekedi fbo banrme nga b b alalaki na nr apase butu mobimba ya samdi na nr mai selo aoca g piba Uh, bainterviev o na elandi odio eh, na ye uh, liberté na ye ya droit de lhomme barespekte yango bakangi ye moko alobi ke bakangi ye aai dejauazaki de na motuka ya dg ya aner nde bayei kobenga ye bamemi ye, ye. batorture ye te basali eloko moko te bandeko fancebeane pas nmporte qi françoibn pas nmportii si bolandi si baemisionnanga nayesaki binoeut bien faite tete modoki basala yango seson de, de, de bibliotèque soki atye makanisi na ye na recite ya congo so boza na bango bo ata d3 kongo evandi ozwi françois b ozwi caleve osangisi esika moko dio wana so bbazwa na bolingo a congo te rndeesakana na biso te <laughs> bato a mayele yango nazoyebisa bino ke bato oy bazoboma kongo kaka bato a mayele nde bazobomela biso kongo talebela ya français françois bea eza mayele atiana na tiana na te oko moto ba, babamba kombo ya fantomas il ne pas nimporte qi françois beya mai na korelate bino moke kiye françois beya nnabandairaeaea molai nakolala nga laaa fançoi beya atravalye na ntango ya mobutu snte yal e motu abengisaki epembeni na ye mpo atravaye arcee snteyal azalaki yi... ançi byazambe na bomoi le cur deome kiyeançoi ruaezosala pase one peut pas faire confiance à nimporte qi dans la vie mabe tilombo eanini pou azo ie bino confiancepo azo sololr bio aboin ictatureson arrestation confirmé par un assciationcongolaise pou laccès à la justice acag de m george capiamba le samedi 5 donc françois béya alali na balogo ya aner qui pouvait croire ça françois béya apassé nuit au cachot de l'aneir mais mwisi na ye anini ndeko na ye bakoki ko rendre visite mpo dejà matre george kapiamba azalaki na ye basololi akendeaki wata securité na ye tousa tousa tout et en ordre liberté de l'homme ezali respecte kiye françois beya nayebisi bino naisonokaa moke mpo tozolobi toloba biografia tata wana eza tala epis fami na ye pe ndeko naye abala pe msi yoazafondatise ma ya, ya makambo e ma a nini ya maputa fançoi a babir nyaoo ae defrançoi sumobutu françois eta au coté de sntal cetal qula recruté ila gravé usà tre conseiller ya sécurité stl azalaka nani stal ut le conseiller de mobutu dans la sécurité donc st bato oyo bayebi na tango ya mobutu tl moto a recrita françois bya o akizala na koté na ye ezalaki tal mais na mayele na ye ee 1nhome oyo azalaki azalaki mayele amati bechelon nde, eh, nde akomaki na kati ya cabine euh, ya honore nekebanda donc ntan sntl azwi ye sintal azalaki nani conseiller ya mobutu ya securité de laner centre national de documentation puis conseiller national de sécurité oyo bazalaki kobenga cns nde saintyal azalaki nde arekritaka françois beya mpo batravaille ensemble après il a dirigé le cabinet de honoré nekebanda l'un le plus fidèle bozokoka ndenge azalki komata bechelon mpo azalki pe mayeli de santal aye ko diriger lisusu cabinet ya l'un le plus fidèle de mobutu mensier bon, so, we'll the honoré nekebanda françois béa adirige cabinet wana avant la shuite de moboutu jusque 1997 françois beya atravalyaki na mobutu atravalle nesentiale ayei kodirige kabine ya le plus fidele ya mobutu oyo ezalaki e, ms honore nekabanda apres shika oh ya mobutu françois beya akendaki exil ndako ne oyo nai ya, ya mbenza basakajaki beobi nde bata mobutu nde basakajaki biloko na bango bakadogo baministre mosusu bazwi ndako après la mort tan unanou acquei françabe éta éta au chine best ui si je prononce bien en israël il était le contre espionnage israélien il a multiplié de formations et développé ses réseaux en europe eteta-nis sa dernière formation date de 2009 à 2011 en virginie dans la national dehnit university de iesa a l'arrivée de mousée cabila ye aquenda finae exil il devient il revient au pays après la mort de mousée cabila si je me trompe pas il est revenu au pays ndé ba e po nomme e l devient le directeur de cabinet administrataire général de lanera azaquina dije quazadi nyembo sous les règnes de 1 4 il était à dgm il demeure depuis 2006 avec joseph kabila de temp a zongui azi ba fonction mosusu ya dgm à travailler na joseph kabila jusqu'à 2006 20atravailye mingi avi baposte ebele nde tina cession a félix tseke tilombo na pouvoir françois ba azalaika na joseh kabila na bakalèfe na didikasa dinyembo doncili atravaye avek mobutu aye kotravailye na joseh kabila après yocanano moutu à travailler na contre espionnage israélien estce que voso yoc moutua il nest pas n'importe qui de secotela ou de chipo bravo même dans les réseaux d'affaire macutano il a assi le président de la chambre de commerce franco congolaise ambroise cioyo et son cousin à proton son frère là je ate parce que ça nous intéresse pas e leur vie po moiue okay, bazali famille oyo baza mayele pe ba occupa bapose ya nimporte qi té bazana ba relation nimporte qui té françois Béa a joué un rôle essentiel pour la mise en œuvre de l'union sacrée oh, oh, Félix dit à, à Sali. Il a été sur le fond pour permettre à Félix dit de récupérer son pouvoir qu'il partageait avec Péperdé, à la nomination des juges à la cour constitutionnelle.

anç na fond ya myonso wananin na resrcurao de larmépe pierre na ye motu ne mpe salaki mo banome bajuge yacour constitonnel motune esalaki mpe po union sacr de la natio esaleman motu ne esalaki mpo bakweisa peperde felix diseredi arecupére pouvoir na ye françois beya acontribue osi nde tolobakake mosapi moko esukolaka elonge te nde bato bazalobao nani na kabunda boyeboy to abisa bino eza ye moko te c'est l'oeuvre de beaucoup de monde batala bango nyonso bazalaki na kati bandeko na nyonso oyo françoi beasali aza mpe na binemi c'e normal kuand tuoccupe n fonctio moko ya moneni kuand tu fais des actes salvatrice baakte wana esalaka ke ekreyelay lo baprobleme lokola jamakabundi mpe apoza baakte moko ya bien malgre makambo na ye malgr besérer na ye elukelá ye baprobleme bato mosusu bakosepela te c'e normal c'es la vie okozwa kaka bato oyo babetelako maboko te bato mosusu bakoina pour rien donc françois bea aza na bnemi na idepes oyo balingaki ye te oyo balingaki e te aza mpe na binemi na kati ya pprd pour e eh, balobakake ye nde moto asali mpo baexcrio kalève a nani oyo numbi bakima bázala na clandestin o ezali françois bea voila pourkua bato ya pprd balingaka ye te vous alez vousrapeler kue eza na makambo ebele ezalli koleka pe bato mosusu yabazlbtoznabt cedi asa asali baformatio ebele ayebi ndeni basala expionnage abachef ayebi ndeni asala expionnage mpona bapais mosusu ayebi ninindengeni akoexpionner enemi don, il e, il ile la ise il es intelligent basusu mosusu pe bazali kolobake ye ná matata ponyo nde baakcidet avi esalamawayekatumbemoake iles pour quelque chose averifie je ne sais pas epuis balobi na 14 il etei la donc un homme très intelligent ya nazo bakongo toza na bato amayela ebele mais leur intelligence bakoki kotia yango navanceme te eeis blo eloko nini koblokaka bakongole na biso ya mayele po tokende liboso te ah, françois soki eza ya solo tokoregrete makasi wana na muke kaka nalobeli bino mpona françois bya sikoy eloko nini esalike baaditione ye basupsone ye na coup détat oyo euh, davoir planifie coup dta fl sk tilombo nayebisaki bino namoike baza na clik na bango ba oyo basalaka réunio u fo pa moi na petro kongo e ye azali parmi bato oyo bazalaki koplanifie azalaki koasiste na baréunio wana bainterpele ye po baverifier bno si eza vrai ou pas nauti alebisa bino ke badejoue nini wana peter famm atwite alobi ke nini grâce ya fbi nde basali ke badejoue coup detat wanaa ezalaki deja kobanda deja ezalaki deja na nzela esei babandaki ba dejababisaki so ba likolo libanda ba babi lelo esilin bandeko eloko nini esali basupçone françoiseza e biloko ebele non seulement ba réunion wana ezali vous alez vousrappeler iya 1 mois si je metrompea bauti kokanga u mesier azasoki euh, maroke tunisien salime moamed oyo azalaki o yo, Asalaki, ko... kofilme kobwakelaka biso ba baimage na ba réseaux sociaux mpona cotortiite morale na biso bazoboma bandeko na biso le messier bakangaki ye eye batransferaki ye na kishasa le mesier nayebisaki bino ke fomo na ba bacoup de fil ndenge bakonzi ya minene bazosala ke balibere kara motu wana azonga baza kosala intervention na ndenge mo depu bakagmto na ba, bazaleiste bazolobaki lune des raisons oyo joseph kabile azaki agite mpo abima mboka ntango bayokiki bakangaki salim oyo salim mohamed bomonaki jene wana ooya marokain wana soki marokain soki nani obiso tobenga bandibu nde bakatomi babimi bandeko ya kafumba ezali nakotanga bakombo te me soki bachange te nakotanga me lelo na kotanga te

nalobaki kobima na presidence na sircuel te don avet dire bandeko fu básala ba tensio bokoyoka bapoiso ikobanda kolela so na presidance wana ndenge toyokaka lisusu aa corone evandi nayngo kimia remanima ezolinga eya baza na stresse moko na presidance okoyoka bapoiso bakesomba lisusu ya tor oyo lokolo barana boybkosona ps nzela

azalaka placi oyo bamakambo oyo esengeli ifoku babenga ye mpo aza na motu azali na serveu na place nango aza lome de situation azali oyo soi baloboi botanga bo bato a mayele na congo atad ye aza na kati ce nest pas importe qi je lerepète françois bea mais azodecevoir biso bandeko balobi boye nde nauti koyebisa binke salim mohamed oyo azalaki kofilme bamatre nyonso yai nde asanzi yango bazalaki ate bayebbyemamt wana alobi boye nakokufa nga moko te atangi nkombo balobike atangi nkombo ya ose atangi kombo ya sus hmm, hmm, atangi kombo ya joseh kabila atangi kombo ya françois beya bango nde bazali koravitaille bango aparti ya congo brazaville na maroce siko na kati ya nini ni wana nde bazosala bankete batie bato nyonso suz écoute dnbao cadre nyonso ya congo oyo nyonso aza ke jesuis je, je licensie je esuis je intelligent aza surécout bino bokalisi felix cisekedi akokwea ye moko nde moza kweaki ye moo te lix akokwea ye moko te bokozala singa matembele bandeko mwana mbali atangi nkombo wana ya jikaka atangi na françois beya bango nde bazali koravitaille bango apartir ya congo brazaville ou marok bandeo oyo balobaka ke nyamo aliaka lidesu kaka oyo ka ka avandi na kati ya lidesu françois beya tosepeli ke oza pembeni ya felixi tisekedi malgr malgr so ma soki vraima makambo oyo balobi ezali vrai vrima na kongo moto a malamu aza te ea pasi yango po iyangowendiwndi mpona motema mabe bandeko boyoka bakomplice ya coup detat batangi ode de lidepes conu de tos so bolali emissio nanga nasalaka emisio moko nalobi kecash la démission de jan-mar cabone bofueba emissio nanga nalobaka makambo oyo na salaka emission mosusu nalobi quel rapport yya entre garde républicain na demission ya jean-marcabund na sala ya emission mosusu na tourna bino bandeko porkua jean-marc abund aton ce moma moma ya bacampagne moma ya baelection mpoasala bétise eceti un coincidence ou cest uncoup préparé Mmh, je nai rien dit en mmh. continua balobi ba compluc de coup d'état contre felix cseked chilum je ne cite pas le norgega l'anonymat pour le moment le ro cadre de l'idps connu de tous un conseiller a grade et dune de confiance 1s généraux et plusieurs subalterne quatre politiciens de l'opposition Renommé. Quatre diplomates russes, quatre diplomates chinois, quatre jardiniers, il y a Félix et dit. Trois ministres en fonction, 15 députés nationaux, quatre de sénateurs. Ces plans datés de 2019. Pas de... ezalelo te lobi nde moto akoya kka bayebi plyadn yoboma yo soki moto akoteleo na ndao ykoboma yo ezalika bautilize moko ya pembengi na yo st mwna na yo ndeo nyasi nay bal n yo motu ayebi yo tr bie nde moto bakoya kotinda po aboma yo bandeko bozoyoka narepete lisusu boyoka bato bagenero bakangi

4 diplmate hini 4 ardinier 3 c 15 député nationaux 4 snater bacmple ya coup detat franç bealai eza mpasi yango bozomona etat de siège etungisi bango bango mo batyaki molunge na kati anagozi aenda bolukela nana lagozi lobi nazamposa <muchos> solola naye nayokokala ye mutu namendar bazali babimaka na sale tokokɔta na sale ya parlema te soki kimiringi na este te batie etat de siège bakomi agté natangelaka bino bankombo ya deputé moko supplie naye bakangaki parmi batooyo bazokata bato mituna nini na est nayebisaki bino makambo ya este oyo nga mngongo ekomikokata na ngai pamba

oyo balobaka ekengefelom pona stfélixiecilomi kobanga bango te babangistu sukola kabinet sukola anturae na int oyo ata mama mar okozala na confiance neteoakaconfiance ne lilingi nayo na zambe a namint oyo ata denis botoh na minite oyo ekenge falom toboyi tosala boye e basuportere bagangi toboyi tozoloba mikolo nyonso félixi tizere tilobo okochangeaka bato te oza nzambe te po pierre kutu azaka pembeni ya jésus azolala na toloya jésus atraisayi yo okozala mututoochange bato y batravaiye na pe perdena mobutu yo kochange bango dsreanier donc ezali pasi bandekoo oh, sus de nazaret zambe na bibele bandeko félix abiki kaka manda nezosina na ino eza mawanaa bandeko mpona lelo tosuki a rck na adérange bana na nga balai naki kolala tobonani mbala sima aswivre chao